Moko ya bililingi ya mobulu oyo basi pe bilenge basi bazalaka na yango ezali ntango bakingelami na kosala mosala ya kosangisa nzoto na kozanga kopesa nzela na bango tokondima. Yango ebengami mobulu ya kosangisa nzoto. Yango mpe mbala mosusu ebengami kobetama makasi to mobulu ya kozwa mwasi na makasi. Ezali na bililingi ndenge na ndenge ya mobulu ya kosangisa nzoto, pe soki mwasi to mwana mwasi abetami makasi kosangisa nzoto na kozanga ndingisa. Yango mpe ebengami mobulu ya kozwa mwasi na makasi. Mobulu ya kosangisa nzoto pe ekoki kozala na boye ya kosimba nzoto na mposa te ata kopenetra ezali te. Kanda to makambo ya kosangisa nzoto oyo moto alingi te, bosenga to kosenga nzela ya kosangisa nzoto oyo yango ekoki koyokisa moto soni, kobangisa to koyokisa moto lokuta mpe ezali bilembo ya mobulu ya kosangisa nzoto. Mobulu ya kosangisa nzoto ekoki kosalema na mobali to molungani, moko na libota, moto moko na komini, kelasi to esika ya mosala to ata moto oyebi te. Kobosana te, mobulu mpe kobebisama ezali ata moke te foti na yo. Kanisa kosolola na moto oyo otielaka motema. Ozali yo moko te, ozali na lotomo ya kozwa lisalisi mpona kokokisa bamposa na yo. Lisalisi yango ezali ya sekele.